nalobi mutu na yo lombe na chambre ya bana nanga kikosala nini kuna na bano ya basi ya ndiba nalobi bibi dasa koli na lingite ya boni bengela ngai na bandiko na bano banakala so likambo esala miawa nde yo komona pesa de bisu eloko mo pa zo sala nga ozalite elombe biba basote na ozabe elombe biba oui grand frère na chambre ya bana ya basi ko lukani tena na chambre ya bana te mais on voit na mona pas phénomène comme lobi na liaki te amiga ko pesa nga pondo la leki wana lia na chambre ya bana te nalobi pendant la chambre so bibi chose ekwata bien bakona kosala nini kwana kuna ngamona ke kokuta na chambre ya bibishi alani na metu yo changer chemise na likambo ke ese lobani mingi nalobi biloka kolia okozela phénomène na salon te donc na chambre ya bana et puis ya basi na côte na chambre ya bana te naza na ntina koyoka baexplication na yo wana te na bizwaka valise na yo ale sort kolia nanga semeki abukisa ni explique kyo comprendre nanga te finalement okubengana na kende wapi yana aussi okoli na juyo banda bu mwana tinebo na commission na niveau donc ekokite okubengana na kende wapi na kishasa yo moko ya nanga papa nanga noko nanga ya pardon na lobby bato kutu na quartier bakansa ke yo mwana nanga ndoka nte komo bo ya famille large na lobby jwa biloko no kende lokolo bando kota na chambre ya bana déjà wano lingo sani non naza na besoin na moté naza j'hésité OK kendo te kamai kende na yo kaka na lota ki opera butu kende na yo ka bima na yo te kende na yo na lobby obi na pekisa ki yo ke o ya biloko na ngai te biloko na yo no mais kende na yo to na tsona posa na odi papa phénomène yo pesa na bitelema metwa diko na bikende na lem phénomène de kimisala na impuko yo mais kende yeso ya bimisa ili bana bima telema dekata mai ba makazi ezali nalobi toke papa ozokoka te akolanga me osokoli na okone obokoloти wana mama malembe akende luka vi mais luka vi te papa luka vi na yo tata mobimba boye soki na mboka musundu eza na bata seka oza kofandela ngai yawo nasalanga mama na yo te nakotaki mwa lokwa yo te poni boye kopa poke kopota mpe ngai te yango ozokondela ye nini kende akende débrouiller vie eloko ni mama acha pardon na mkuta tengpa grand frère tozalo tata moko mama moko eza famille la kende nalobi no naza jésus te naza mpe pasteur te beta yo papa biloko ni bozala bacombinaison yana azokotela na chambre yana ozosala défense allez bima bima nalobi tokei basuka balimbi to basuka tokei phénomène okolingo opepisa mosala no yala sek wana ozotoka na okonani allez tokei papa okopepisa mosala pamba na komi na kanda nalobi libanda bato aza miyibi ayibi Pura nino se nikuumela katika na stress intensif de na mono lisuna lupangu na ngai te kanga kende konsoka tuso ate oyoki kopema za keko na yo te oleba fumi nikoso silisi kende na koluka musala na yo lobela ye bien osate baboyi te yo osataki boyi te yo oza mobimba boyi na age de chômeur ozanga ata mwasi irresponsable mobali mpe batelela nzela bamoni mobali nzoka nde balesaka ye balatisaka ye kobanda na nyonso na makolo na ye irresponsable kende makolo lisusu te Lève-toi, prends ton lit et marche. prends ton lit. Lève-toi, prends ton lit et marche. Soki nzambe yako ekolesa bandeke boni ya bosa na yo kolanda te verset oyo bato mosusu bainterpretaka mabe wili nini ko kalona kati aza na bilanga te wili nini faka nzala te aliaka na mabenga na saka na ndako ya kotongela ye ata lelo awangani famille nakomi moto yango famille ya marche longue metiko wajubengano bo uke wapi
Ufuna usenga te beskrizi ulubuka na ukanda wapi akulimbisa ukanda za mpayati. Ai lombe. Kisa mtema se mazunga. Soko moni mtu asiase yonda wana. Ukanda kuza uume kuwela ukanda te. Uvonde nani? Nafuka mbala boy na misu na. Sika yoke ninga. Naza mubali. Nzamba kwa abandonner ngata usunganga njo. Ah. Ulala watali kula batolte. Ukanda bia. Na mwa mtu ausali zate ukanda kaka. So na yibaki wenzi nini kuzaso kugambila so upizandu. Lalinga kuya kutala kayuna mesa me. Pa ukanda hivi tena kusuka sikonde. Mawa vema. Ah. Fessé! Fessé! Salano, salano kia! Wapi yo? Zuela ngamai ya kumela. Kenja kano kiko? Sopi mena kopo boki yango na mabele papa ta yo moko ezala bongo. Fika makelele. Oyo na wutu kumona, na oyo na yoki. Nanu na mona angote. Mwasi wana luba biso te mututu bala ye. Mesoki biso mututu bala ye mupemi. Yaya nga mutotia ye na ndako. Mwasi wana kumona. Oyuki yo muntu mesala kukene kusenga babilamba kuna. Na yebisi yosuka. Oyuki ya. Mwasi wana na keyina jwa mbongo. Oyo yanda. Mwasi wana makamba sabi ngai. Abandi kufinga ngai na luka musala. Epui batili ngabile kuna mesa na lia. Mwana na yewana soki arabi. Bayila kakaka mbongo. Na kulia ajiba sanya timbuli. Oyuki epui. Bakamati papa leke na yo elombe. Batwa babiengala yena nda. Papa, et bon maman leki moindo vraiment. Ya mi mon sarabo pour la nini. Na mukolo na kutelisa yena makofi yali na kubusa na za mwasi yaya. Izalaka te. Ya za mwasi baba ndena libala il fallait se soumettre na famille mbali. Yo benga papa leki elombe la minute papa azaka swali. Pa ya ke ngala yibi. Iloko lokole mwasi yo tukamati hata nikunia kula biso. Papa il fallait boter la makambo bien. C'est bien bonali si miso mwasi ona vraiment mkomsusu. Aozoba buko mpango na kiopesa kwa famille na bango. Na nini? Ya solo. Ya mutosombaga lupango wale. Lupango zadi ya biso kutika le ya biso. Oyuki? Akokamata jamais buko lupango atenda la famille na bango. Davasi kutubila mba bibisho eza na kozongisa isusu angoto. Okupesa ngana ta kutumbango. Te papa kutumba kasi no bimala fiti na nini? Siamo de bibisa isanga obimala. Kati nyoto wana yangwana mbeza kufingile biso. Odiki kuvanda tema kolo piala kaka kuna pa ya bibishi. Papa nga za mwana, d'autres papa la kokota makamba famille na bino, tinga na za mwana, nga kokota makamba bino ba parent hein. Yango yo katso basadi ngango. Mwatsi wana, jeje zale na ye. Akumona. Muyendo soko muyendo wana soko na tedisi yete. Nzambe mukeli. Mwatsi ya biso kaka. Oyo tubali na mbo. Lelo kumkomoni na biso. Melese na ye Jésus Christ. Zale na ye nkolo. Na ye pelombe. Ifele ya kuvanja woleki na kayuana sokwa ke kutelema na wapi na yibite ngai pasi nzambe na ngai tukomile kula famille divisée. Moi seul enfin attendez-le moi seul merci Seigneur. Bakata. Madame Gazei Kumbo. Bakata. Jaka. Jaka chérie. Lokolo chance. Omoni sika bolona ikuna. Yo, nani mediano mngeme kwenda wapi? Nge kisana ndo kujirika njila. Ba mama nange ke losa masa na bilangina boko kukunaka deja. Munu mukela wa. Mais bamulo sa masa si. Cousin a melemba mulo sa masa. Ba mekinga mama nange ko losa tete apui nge kitakusubaka pi. Ke losa.
Mais mikolo nga pende na zana na limbaki. Au moins kuna na suka ne bilanga ale komi ekauki elo ningisa il fallait pesonga la lembi yo posala ina za mumbo ate dudu za mumbo ngai mpela na kamo kamo na mwasi yo ndio mikolo nyonso ndio likamu keso boza kusola bino mibale kaka yaza kulakisa kalini siko ngala sala mingi chika bokende oyo ngana lo ngana sala kate yo kutanga na bilanga kotika ngapeka na bilanga kato Bala. Okay, kaka ulio zwa wasika moninga zwaki ngeke kwenda ti na katikati bambisi bazana kati bako wako kufati. Baka tange kuna loningisi. Tala muna wange. Tala kuna kwenda nzilina. Kwenda kwa? Nani atinda ki maloba? Mopemi. Alobi moko na bino sika linga kende ifoto meme na bandunda ibele. Po kuna ndunde zo mwana mingi ndende kichasa. Komi na mukolo ya mbula. Waju ndunde robota. Loningisa. Dudu. Tala. Lebakata. Nani mususu ba yipelanga. Elombe abengana. Elombe balaka. Osana iko yebisa bino likamango. Elombe soka kenda wapi? Yebaka te. Babenga pe yote po bayebiso place elomba koma ovanda. Mutu mususu mutaya ko yebisa. Sika kufanda yebite ba yebite. Ba yebite. Aya tozalia wandapo. Wapi ye elombe yana mboga. Eba esala ni. Dudu kula pale ke lombe. Papa leki me kwenda ka kiti wapi kuzama be address bitu zama ve ba coordinate nyos kima mwesive. Wo beta sosile na wapi papa? Mpasi yo ines. Mpasi beli mpasi. Ebo awa penda ko ezali ozana zamba moko ezawa nozo tonga sika mwa bandako. Akoyiko yako vanda biso bato vanda to abatu te. Dudu sikoyo musale kufina ngokaka. Ko bandi suma solo Yo ina moge tuba. Na ulema. Nangaye. Nkente ya mopemi. Nkente ya mopemi. Kano ning. Nkente ya mopemi. Kusarikilea wa munge kuisha. Kumanza. Munge kuisha. Munge kuisha kinga munu. Nakotinda bino. Ekale balenzilo ya ya. Ekale balenzilo ya ya.
Oh nzinzi soki mbongo ya bikudi nazongisa sala nyonso zongela mana ya bato amulolo tasema Mario na lepe pas phénomène vraiment ozomona te ke non nazotanga nazoloba na yo obani na okoyemba donc le yenge na kati ndako kaka boye oyebaka te odekachanga chaque ntongo so nazo étudier obandaka kaka toujours akoyemba yoko yibite nde utanga wana uderanzanga donc naderangeaka yo soki nazotanga kasi yo kuderanzanga yo ozotanga bon opréparé avenir na ngapi kuyimba oyo napepaka avenir na ngai donc oyemba kaka na momo nga na otangisi kaka nafandaka yo oyaka koyemba kasi natsuka na kiboyi nalelo nakukuta tidio nasali kasadi ngai natsuka kiboyi natsuka kiboyi te papa balobi te ke osuka na domestique mais soko moni ke non oza na poso sela otela nga makele je préfère mo ke no sala musala esika mususu ubeli bana za munene ko no sala kuna na yipsi yo c'est pas que non na tango kama oyibi pasi mama mwana yibi pasi mwana bonini amona bana ayibi pasi afite ngana zaka kiboyi oyo pana kuluka onaka tete le mkonyo joka kama moko yo yiko sa musala awa to ile ngana bana pas fermé pour ni ko yoka te pas fermé na bana pe okuti wana mona zotanga mais ozo distraire na maloba na opura chaque jour maman si je suis en train d'étudier il me dérange chaque matin et voilà comme il commence à pleurer yuzo kama zo déranger la tena yimbi na déranger so yo zutanga na déranger te so ala ba yimba na yo déranger je suis en train d'étudier alors c'est le moment que notre autre chanter à la maison parce que si quelqu'un pour nous se raconte à ce moment comment ça s'appelle déjà et pour moi ça va alors tu veux montrer la récitation ou comment si tu connais pas la récitation demande que je te montre non maman vraiment j'en ai assez avec papa maman mon père était qui te battait qui n'était pas de travail. Ça va être ça ma sœur c'est les épreuves. On les a récités sans avoir que ma problème aux alliés à thé. On voit qu'on s'en a pour les la pour batika yo. Mais pas phénomène tika biloko wana. Yo pas phénomène yo on peut ça ngai kande oyoki. Tina ko remplacer ka moi muso musala ka likolo buso bano yo saka. Mais vivant dans baba na pas je continue pas. Oyo ma kamna ibadi na tali. Oyo badi continue ya je continue pas. Bon ma côté là. Yo ko misu sala o bakubona na kati ndako. Donc soko lo minikambu fo olela. Okoma mkulu. O iba na tama na pokulwa ngana jusala kidomstik o. Na jusala on te prendre ça. Okoma mkulu. O umengwa tata note. Asa na men. Ma commandant na ngai étage yote. Tika kama shakota. Babuti bazali na bumoyi. Yu mwana yibatari wa kwangu. Nisa. Nalubi on yakona na ngai yusu koko sana bana ngati yusu za mobola bango basaba bola te yakona na ngai phénomène yaka namkiri choko nanu kene baso bengindo yaka phénomène yaka pressé décision ni obengi bana te nazo za rabi tena na baleki na biche taba poussière to tika no boy banda kona hata unazuringa na ya awa okuta yo ya bantu moindo tika ba nakende na ba no ba mingi papa ko ba mingi ba butongo oyo kangite yo tika la kwa boy te wana za bon na bino pe bazo benga bino ngambo bataka ba cadeau tongo bibishi na garanti na pourquoi déjà ce sol là qui donc a quelqu'un va dernière instruction parce que nazo kendi papa phénomène oyebi ke nazo kendi pas phénomène alors tikala usive bano malamu ngai mtu nazolo babongo bibishi yo zala kaboko nani papa yo zo bio surveiller biso no ganga biso bete so mbato nze biso to koma bala sego mutu abetaka ba meme ba fumbo elingo la saka lingo ba meme wana te qui aime bien châtie bien bon naza minute à perdre été nazo tikela bino ba portable nazo tikela bino na lingi mutu na mutu problème ezali au câble ngai naza vraiment oh ya yo te yo zaka trop pressé ya papa yo piseke ka bilboso bon point bénédiction bandaka na mutu simekiti na baleki ba wala basanga pas faire la même bonté Sarah yo pia papa ça c'est quelle marque Nokia ouais balobi mikolo liboso de papier papa phénomène yo ça no ya yo ozana moko ni finalement hein azokende vraiment naza tellement pressé bongo oyebisa mimi mutamba elo te
C'est comme bonjour bon. Au moni, ba biloko ndongo misa ko yela nga biloko, ko bosa na te mais na ka ba kado na. Na ko ya nango. Na dia na profiter moni ko ajo chokanda. Biso tutika a. Mbara ile ka kimiko ile ka na yipsa kyo kamoko na da problème moya na ya santé na mediocre. Ba munga ngandenga luba na hai. Ke na ku vumi ya maladi ya njutu tefu basa kaka fortem. Yo vou mama batia tembe munga ngati. Como ni você? Zemo vila tá lá. Munga ngate. Narobia, nyonso bolinga bolubango na. Siko ba bijou na ngai, ba bijou na bango kosombela ngo sombi yango pété. Mama valise. C'est quoi? Mbongo le kainga te. Nyonso vous êtes pas là, vous êtes la voiture. Sorti na busu na za pressé. Wa valise yango pe oui. Sarah Doki. Sarah ma fille, hein? Soyez bienvenue. Maman, hein? Okanda bien. Mon père ah, il y a la valise, yo peut me lever les cacaillots. Pas fait le même maillot. On va mettre la porte à l'état déjà. Oh, c'est quoi? On fait le message qui? Pardon. Okanda kabito. C'est quoi les beaux vimba les vimba les beaux vimba? Maman, non, bana kabiso papa zo pesa disco. Yo, hein? Nalobi ali ko na ngai pona nini? Tama sake poni boloba kiti. Nalobi ya Sarah tama sake ndo loba kiti. Mutu mo pimba vanda ke na salon poni loba kiti. Kutu mo pimba tike fana. Il faut siko ngana sala nini bibish. Ngana ko pesa bino mbongo ya tike linga. Hein? Je ba dépasse na mino bino na mikemi na opesa si. Maman, boss ko po makama. Sina lembi. Maman, te kupenga boss ni Chenette na maman. Nzambe na ngai. Musiko na mtoko na debi mana mbango te so pa fermer la salle. Faut t'apporter ce qui est dans mon pesa. Papa. Si bakari. Ah mais papa tiki Chenette idée. Pas bomba mon père. Oh bon papa tiki. Basket de 7. Maman qui? Va faire le meni bongo. Pour danser. Papa qui? Mais Rabbi, après ça ni Chenette, hein? Après ça ni Chenette, nous sommes pour la bino. Après ça c'est Zineni maman. Mais c'est on peut se ebisio. Obi nazo comprendre papa na bino te. Eh, ngala kata ndako biso za mibale. O wana bota ati. Ti azwanga tanga na ndako pona bota yo. Ozomona. Ndenge ni yake sombela yeba puta mibale de wax nga wax moko. Likamonga na kotika yango te. Ti papa na bino sombela nga wax. Ekasi fa sombela pe mibale. Ekasi. Ya bénéficier. Sombela loko te. Car yeso ko yo tindi loko, nani ye pa tindi loko, ye fa ele mibale yo moko. Est-ce que ça va bon? Nza kate, hein? Konga sona za wax wana mibale. Yo lata moko, mais ya lata ye moko. Tama. Alata ye moko. Akoko lekela ngate. Akoko lekela ngata mukete. Nga papa mnoto yoka na ebiti. Nenga sana ko sombela ngai. Yo na ko sombela kutu yonde. Ba sombela nga za gel. Ba sombela. Wana boso luba na nani? Na yo. Na ngai? Na yo ko? Nasali yo nini mama? Mamundele. Nasali yo nini? Osanga nini? Yo po bake ko sombela ode wase bonga ba sombela nga moko pwani. Oza kuzila ngana bibala ndako bongo o swali sangai. Nazaki na tina pa swali. Poza muta niveau na ngati. Oyoki? Kati niveau na ngai te, oyaki na mbuka tukukani. Tukukani mama. Ngala mobile na mobile linginga koleka yo. Tukukani. Ozomona me ko sombela nga. Tukukani mama. Po yompe awo ina mbuka. Oyokukuta ngana tala nini? Donc, na yebi ya bilamba okotongisa ngo te soko otongisa ngo lobange bakata te nakopasola bilamba nauza moko molingo nakisangani na ye mwana moko kwa bisa nyonso moko ngai nakoza nani lukutaki ngai awa na ndako tokuti pe yo tokoki mpe otika okobeta mutu tokobeta nde lekamonini bosombela makuta mibale pwani ongai azobaiosomela mibale osombela moko pardon mama. Nimesumila boma funga, nimesumila mani funga moshi. Deux pièces. Yai mume sumbila ndi bashirwa zone. Nge mume sumbila nge. Soso super soso moshi. Super soso moshi kwa. Naza kuna te. Ezala bongo te dudu. Osomela nga pe mibale. Pwani yoki nga amwa mke ya mkono. Osomona. Ezala bongo te bavanda bongo. Te na wanga inano. Na lobi boy. Ye na sombiri ye chinois. Chinois mi balé. Vous allez talo muke 1100 francs.
yo na sombiri yo super soso ezali na $10 mbongo ba mindele 4500 bongo zo ye kutu ke perte oza mwasi liboso ifozo ami bale bongo zo komana paseni komona paseni ye osumile ya mbongo oyo ya ba mindele donc ngai nde ozwi divorce zala mo mibale za mwasi liboso toujours mibale misatu papa ntango na okeni bala mibale tala di papa leki na ngai oyo zolozolo major ayukala kula mputo azalaka na mputu na franc akutindela yo bakata nani nalobi nayoki yo lobi ko major zozola otindela ozalaka na ndeko na Egide mungwande ngala ko konte na bloc Egide mungwande na demande te te bon nakosombela bino boso osomi te moko akufa oza boye te yoki lisusu makela wana bino moko na kati na bino okoyoka solo na ngai okoyeba ngai bilanga mpe salaka mpe yo esili boye lusalaka mpe bilanga ngai mpe nakosala lisusu te ndako ekoma momukie mbali mama aza kokangelanga mokolo ndako yaya kokuta ngai yawa te mama kiadi ebino bato kokutaka na kinsasa bamapeka kinsasa bamapeka mapeka kinsasa bamapeka kinsasa aya kokuta muntu na vidi na ya vwandi malamu ale aza kodela nse dibala mutu fana kakale mbongo ngamu nokupya soki papa timbo na maboko ndopesa mbongo nyonso komopesa moto ndambo oyo aza apesa bibishi yo mabe moko omoni mbongo omoni so ya mokoba napesa yo $150 vraiment na yo mwana mokebo oyo bakogele yango malamu nga moko na opesa moke mama na naposa boye na pesi yo mama na naposa argent de poche na pesi yo ai bibishi tika susi ko kapesa $50 aza besoin ezalaka soni na ye bona pesa nazobima bibishi tala omoni biloko eza na congélateur oyo bolambaki lobwana eza nanu kutu kuna tumba kaka mwa bathomson wana minene wana Philomène aza olamba ye Philomène yango aza nayebi te mosusu na pesi Philomène naokende bo naomomela te eza nano peka sikoyo tia pa Philomène nalobi yango wana tuna o nanu yuma pa Philomène ngai ndeko chauffe biloko lobi nzungu na ngai ozikisi nyonso na kati eziki fali bonika yango oniki te otiki kaka ndenge wana mama soki likambo eziki nzungu eziki soki ezanga te eza moto moto ezikisi mungu walabi wana alors justement quand nous avons la camarade dans awa les garçons m'ont expliqué ngai quoi papa maman vous allez qui me monter bater pas phénomène vraiment papa yo mtotika no papa ba kotika na biso zera ngata mkolo utika na kumpesha na ulela no utika na kumpesha na ulela kala bulubo tala tusha nga muni asida yo mona na baye ko pesa nga message donc na moni te nani nini ba te pena tina tout ça que na étape na grave papa il va pila pita ni mama na tele aéroport wana na bibi mama lumana mama patati kama kama ba asala accident nzela aéroport
pas nini nalobi tolebilinga limbondo te pwani mama tika nano makambo ola nalobi nani atindaki nasombela ekisi oyo te soki basombi kisi yo melaka ndambo bakisi nyonso eza ya kosukosu eza ya banyama eza ya boni yo ozomonisa bato mpasi mama mbuya bawe bo siko soki maladi yango esili te na nsima yo bakolobolobi ke mama ebasomba lisu kisi yo beteke yo ozomonisa nde biso pasi mama nobisanga noze mwana melamela yango eza te masanga batisana makasi wendeni nga te tomasi nakoka mama na omela oyo te mama likambo te lokola yo ozwanga tababe awa likambo te yango ndengeni papa tata na bana me lere yango oyo olobaki okobima yango te papa masomoto mpe mano tiki epele mosu place yango eza nango mpe nécessaire te akolala nde peti mama bala bato na mama moto azopresi obimanga obile mosu mpoza na posa obima te non nazobima soki nazongeka mpona ya kolia te me namoni ozotraine na yo mama nga na kolia nini sikoyo bona chauffe kamwa nino chauffe obiki navandi tolo na chambre aose repose na yebeka ata mosu kobenganga nalia komande oyo opesaki ya biloko ya kolia mbisi ya mai ebeli nano te bon nalobi na chauffe na okamwa bitoto otikaki yango lobi pas question lokola naza na rendez-vous na capitaine Feli aozelanga na baréunion kuna donc naza ata soute voilà nde nga nayebisi yo ka bongo naza so na ta di kote a porte Luko Mukilo spaghetti Nini Luko papa Nini Papa Sali Papa Sali Papa Koufi Maman toki moi moindela monene na yo kokonda mama mobaya atikele mbele ya bana atiki bana Mate papa il est tenté de sortir pour aller au voyage. Accident grave, d'ailleurs tu vas aller visiter ce accident de l'aéroport. C'est pas possible, papa. Papa, papa. Tata na bana, tata na anje, tata na azare. C'est pas possible. Ma fille. Je ne peux rien faire encore. Je ne pense pas que je ne ressources. Donc pour le moment, je ne sais pas ce que c'est. Donc il faut que nous sommes à disposition. Kanga motema mwana mobali mobali alelaka poete mobali alelaka mingi asalaka mbongo ya kolepe mama papa nakendele makolo ngulu ye mopemi agate yotiki bane elikela ngai tango epai na yo kolo yesu obikola ngai tango yolongoli ngai na bongo abenga misolo mwana nzambe soki otiki ngai lelo awa nani oyo akokamba oui allo allo nani Rabi bonjour Deni papa ok Zela na passé là gardez les coups papa
Papa. Oh. Rabi ça va baiser le papa. Nani? Rabi. Rabi? Allez. Solo Lelo kanisa ngai. Oh papa. Allô? Ngai. Rabi. Olubini. Nini? Mon père est là, ngai. Papa ni nango. Ya. Allô? Papa ni mon père est kofi. T'es Rabi. Papa Pemi. Hello. Ngamoko. Papa kulutu. Nani wana? Papa kulutu dudu ko.
Hein? Nanin. Bomoni penza nzoto. Mam. Papa. Hey. Mon me foi. Inki papa. Maman, mon me foi. Sili, betme. Salanki. Entami me sala pede sama nanki. Munta salanki betme kuma nani ntange betme kuma bantopa. Betme kuma futi, betme kuma selo mami. Betme kuma selo. Betme kuma selo. Tuka ko dudu enki dia. Telefone me la alawa. Me pinga wa. Mwana me pinga. Mwana bopemi. Rabi. Yesu. Rabi fwa bien ngome papa. Sali nini kasi? Rabi fwa. Bopemi. Me katoko na njo. Ke kwena nzila aeroport na kubaka avion. Santo Yesu. Yesu. Kasi no ba peni kamozo banda munya bata yo moko. Ozobi. Kita pe bantu sume woniti makotata. Yo sokuduba ka kuduba bisu zo yeba tesuki. Nando laga ka munu bima. Nando laga ka munu kukuma na mputu. Open me foi. Uli kali kono kutangazo na totolo. Dudu tusuki ya. Mopemi mopemi. Sili. Kosuki. Imene. Histoire même mana. Imene. Yeye bando tuwe bando. Upende wa yana. Bon. Dala. Owa muno. Otike nani kana loba ko. Ngai mutabimisa kimbao. Toyoka ni boy. Bala kingai. Toyoka ni boy. Toyoka ni boy. Kama fifa da basi na ngatungira. Uzo nganda. Ya. Uzo nganda. Tungira ngabe kama fifa da basi. Lobi. Lobi na kubenga bango. Bazela nanu afaba bimsa. Mtutu a. Bazela ngana kuma. Bazela bisuto kuma. Fomba bimse. Anza mina ngai. Jamina ngai toke. Nzila putu mesuka nzila.
Mutiso kulelo matabasala muntu ya twenda kuna kumupata mamenga ngumutulu mutulu etalelelo tumweni moya twenda kuna kumupata wili tate tikenga kwe bagila munu mutu kisala kuma twenda kuna kumupata munu biko na mama ikidilu kakumbiri kumakake. Isiji moyo. Isiji. Mama chakula kinjonji ko. Mama. Mama tika kolela. Wewe siye kana. Opemi. Mtu kutika yeye. No, telema. Denge tu sakana mboka. Ma, kamata. Peta. Tukuti kutika ye. Zali mokano na biso te mokano ya ye moko nkolo. Kulela eza le lisusu te. Tukosala matanga te. Matanga ezali te ko azaki mutu monene. Zokolesa biso zokolatisa biso zokosala mingi mpona biso nyonso. Mingi te matanga ezala. Mutu na mutu akozonga na ndako na ye. Biso famille. Bilal. Yaya. Tuko sana likambo ko bakisa. Oh, kuzalao. Grand frère no baki ngana zaki d'accord te, ngana yoga kite, zaki malamu te. Neri yango. Yaya. Lembe sangai. Susi na ngaka. Mupemi nde muntu azala yakufutila nganda. Elelo yo mupemi akufi. Nani yakufutila nganda? Ya mwana, soko moni naza kulubatela kandi muno. Susi. Bui. Soko na kandi si. Lombe azadi wa nyoso bwana za kupianga susi. Engano utobalanga ati bakusumbira vile papa. Papa na gaye ma. Papa na gaye ma. Nani yakusumbira kwa kudisusu? Malembe na lobi. Salaki moyo mupemi atindili nga michambu ngana fidi yechafu. So uzokulela boyko. Uzopesa na bitu baposesa ya ule. Uyibanga nazate ko nazokukota makamba fami. Nazana intero morte na mamba fami. Nali kambo yungana kuluba mamke. Nazo yibanante. Kutika lo mawe pana luba fa kuyeba. Kutika lo ngana tika ribui. Nazo yibate na tika na mabuko na. Yewa na patakete. Patakai. Bandu mtoto babimi awi bele bakuluba luba tu hivi. Awa iza melange ya babikolo. Bapenda bazali net mama. Mwana za mpende po na mpende dezeza ulaksa. Mupeme zalaki mumbunda. Bamtutu nazo kumwana hawa. Bamungongi bamdume babimi hawa. Nazo yibatangari kamboya ngana ulukunda naye. Kufuta manangai. Papa, kutaji salama kufuta manangai. Cuma nak tanya betul, mana ye betul sudah ada. Apa
mwana mtata ukamprase sikoli mbona ngana bado twana yoto kama wewe tata kufi mwana stop ngaye ujimbo lufalu kwesi zalagi ya mutuna ngaye bo alba kunya kuyita byaya ekoko mukinto nabanga ki mungu nteka banzo ndebika bikangele bibatete tikanani kulelako ngana kundi bibembi pele ukolo moni ngaya zonje emo ngai bibembi nani tate ya mwana gilema na kundi be mvili zonje kachaga ngai wao ya kufima mupembe kwesi ye mudasali famio yodo fami wisiri kumambo umelikopo me akudiriko wanjene yetu nzembu tuyembanga nyambo wenda kumambo bakudidi konkando zangaya myao yambula kwenda kumambo mangaya yambula kwenda kumambo mangaya wenda kumambo bakudidi konkando zangaya myao sokudite ajomezo unokopanda jira ani machana balba tate sokwa kufia tiki bilogo yaba bilogo yaba nako sikolo ndenga kufi bilogo itigala wiza yabana loko biyo zo decision na place ba tundingi tala bikam na yope ya uzana na famille mo biyo za ni biso tukufia tutigaga bilogo paya kala bomba za decision na bango noko bango simbo ko yokata makukota mama shonga na zui pa babutemia oh bani yanga bamfwa metoboite noko na bloko na ngao se noko bangi moko enambo tanu tekitile mambo masogeti noko lubili kamo ya bana alors wana ikamwa ni tali yote papa bolimbi sai mama zo sala yebi amonte ya zali noko na biso bino mo soranger makamna bino biso te bino to sala bino mo zali côté ya mwasi to zali côté ya mobali wa utu kufa bon to utu makamna to bagama kamlelo voilà yango wana kidudu tasho semeki yo uti nambuka baluba to kongo kinganya kitambuta ene wende kupata jingani ena tenti ekunatima mambuko yo uziu ina mbuga batu umemi makao mema njeti kasi kinzonzi awa ndenge tozali awa ashodi yaya nanda usimba ngo yaya to biso sama vanga yo kanga yao likambo zadi abo baza kuluba boye oya yake na kwala kamata kwala kenge biso mako to yibi to kutika lelo bana sana na bana mwasi na biso likambo lesi na biso kokota biso noko na mpanjite osimba ya toke papa biso to keni to tika qu'est-ce qu'on peut faire nous avons kotikala bien biso bango tokotikala na bango tomana kopesa bango mateya baconseil ebele babose na bana te ngai lokola yaki na basi ngai akozala wana mwana na ngai ezali famille petit frère Bilali ouais ozali aïe kuzwa idée te ouais na baniangala kato nazwa idée te pourquoi mboka tofandaki ye azalaki liso
ezalaki litoi ya famille voilà azakopesa biso tozokondima mabe te sikoye wana kei moko na kati ya biso atikala wana yo kozonga mboka makambo lobi na yoki yangu nazali mwana moke mais esi nakoli yaka nani toza na porte yaka nga nazali leki oyo nalandaki mopembe susi na ngai nga nafutilaka yo moko oyebi nafutilaka nalingi nanyanga na kati oyo tala yo nanunga basatete omoni te yomonga nalinga nayoka makambo na bino bakolo ndako oyo baza kosolola yo ifo otambola kaka nanunganga basali te nga nakanda makambo na bino so bozoluka makambo ya famille na bino soko ya lipango nga nayako na kati bon oyokili yango ndenge nini ale zongele ndako kuna tolobi nini awa bino mo boyibi ko bozoluka tolobi nini bino mo boyibi bozoluka oyo anga intero nini eza kati likambo te oyoki eloko te nayoki lo te ale longwa bukatinga nde mabika ya nga nayoka makambo na bino nga nayoka makambo na bino ikoki sala keba bino nde so bozoluka mabe butika po bino moko boyebuka so bolobi mabe eza mabe wana butiki oyo ozoloba eza malamu to mabe oyo nakoloba bino bozoyoka ale longwa eza bien te c'est pas mauvais yango wana nalobi na yo yela asi akoti asi akoti yango wana nalobi na yo lokolo ozofuta na kinshasa ngai naza kulongwa na lupango ya kufutila yo kuzwa porte oyo ngai nabaluki na porte ya nsima bango biso mibale tofanda awa bango bongo mwasi na bana bango naza na pusa na bango te ngai mwasi akende bongo bana bango nyonso na dibanda pamba te tala ndenge toye ilombe ko topai akende atoyebi te mekoma mwasi moto abenganaka ye si lokola mwasi abenganaka ye bana bakotelaka elombe te bana mpe bandimaki makambo mama na bango na mama na bana dibanda wana nga moto na toute décision changer maloba te na kuchanger te ozali awa yo okozwa mwasi na yo na bana yo mwasi ashakufa na ye na kozwa kaka mwana na ye yawa wala ngai nayaki mpe na mwana yana na basi tanga nyonso mibale tozali awa wala alors kuchanger maloba te na kuchanger te yaya naza na kande nazali kulutu yo leki wala bo akufi na nga moto nalandi ye kolela te asili ntango na ye esekokaki sokona kandi si okola esili merese ya okolo pekisi nga natiki kaka esili ezalaka kutu soki na yawe ndako na biso kulia ya pamba oyo mwasi wapasi lelo maya pio eliaki ye bikoki nakomelela wapi maya pio okola totie makolo awa ye mokolo ndako azali te oyo ya bango mpe esidi alors ngai muna oza maloba yo moto nga mokolo yo koloba merci ozokomela kaka te natiki deja nani mwana wa mosala kasi tobenga na ye mpe ake wana toyokela ye mawa asi amesanaki na makila na biso ya famille ata ndeko na biso akufaki azali domestique tukutikala na ye kufuta na ye yo kobanda kutila ye 3000 ngai na kuluka 1000 na bakisi ikumela kula wana soki ayoki 4000 akokende te wana et puis 4 pays na moni leki mingi akozwa 3500 yo bando bakisa kaka 500 merci exact bon nga papa kulutu tosali matanga toleli omoni mpasi na motema ya solo lelo biso na leki na nga towutaki mboka desizio tozwi yango oyo yo mama na bana na yo
kamata bango kende yo mwana musala yo mwana musala okokende te me yo okotika na biso awa olakisa biso basekre nyonso ndako awa na bandifutanga tokosala nyo toza mibale tozomona biso te tokofuta tanga natuni nana region notika mutu ofuta na ibilungu na ete biso mibale tokobana ofuta yo oyoki semeki na mutu boyina kokende wapi na bwele ezali mutu oyebi ndako nzela kinshasa oyebi yango nsima nzela zwa bana na yo semeki sikata bana bakende bakolenga na libanga semeki ayoka yo tika kulia nazala kanda kabia suto soki na kani tsileke na kaya mubadi obengana ayo tulu na yope ikoke tala kota kono njela ngaba kuna hikana bime sabi bime sanyoso tu bime sanyoso lakini tana bime tongo koma sikoyo bano na utela bango na mboka ko bano fanda wa alembe bime sabi do oza ndo ba biso ko kende lo ko mosa ko bana bino metelo ko Mama toke lisusu wapi? Barabara yaya. Barabara tulala bangungi te. Na transfert sante. Mama no. Dikapio. Sana ibaka tapa bukanda na bandio tabino. Papelome. Sana. Obileki bango ekoki. Yayo ekoki na mute. Oyoki? Alors kulanda bango te sute na mutana dans le même sac. Allez, on va vivre ngai. Oyidi ngai ki. Ola utika lila bwema. Yamenyoko banani kutide. Topo mtaaya oyo, topo ulisa. Topo mtananga. Topo mtananga. Oya bana utenga mtu mbona ndeni. On va nous senga ndio on va nous senga. On senga combien? On joue à combien? Ah, faut à 3000. 3000 francs. Ça va gagner 3500 kikolo. Maintenant kanda boite. Toujours il y a 2500 ya kuchupa ni 50. Kanda kwa 3000. Voilà. Siri. Yoki. Oh, ya yoka. Oh, ditita. Kata nenda kuti. Allez, vous. Oh, ditita na ngai. Lapna lobe bulala. Ngana kusala na kuyoki bana. Yo kuzoe ya lemba. Ngai tukufanda na yo ngala kusala na porto yekuna yasima. Yo royo. Yo kipa wako ngala zara kuna na silu bangu zani bale. Mite na ya lemba. Wana ndeto kuteka foto jila moya ya kufuta mwana. Bangu pesa munene tukocha pe balukatea. Potiana abatutaka. Ozana raison. Protokotala tu. Ana parti na ngai. Ete yo zali moi c'est ngadi. Baba ndoka na kama famille. Nakota te toboti déjà. Ça va. La yoki. Oh. Tama sikota de.
Comment maman, problème ils auront monté sur le ngai quand vous y likolo sur quel lonia marafali. Papa Zali, ni susu. Papa! Papa! Oui. Yaka non tata moi ça y a zone là kana. Mais c'est quoi encore? Hein, spaghetti? Papa yaka tata moi ça za kuna zone là na yeba ce problème. Tumba kuma ka kolela ka kolela. Hein? Hein? C'est quoi encore? Comment comment ka kolela kolela mais ma chère? Hein, ma chère, le camino yo. Mais il y a ça qui tout ça sonné. Je connais vina biso problème ça te ma chère. Kasi tawo na sima bila mokindeke ya Johnny. Famille ye ko benga na nga ya Johnny. Ba ye ko benga na nga na sima ya Johnny. Bibi singa. Allez, nini? Johnny ya. Papa le ngai. Papa le kwa na mataki na basi na ni bana na bana na ye Johnny. Na papa le kina bango moko moya za na ka tsukupele sele bao. Nakanisa koma na yesu ki peminali. Era ngoma benga ni ngai. Natani mwenda kwa kende wapira bana. Nalobia. Sois calme, Nalobia. Pourquoi ça là qui a monté quand on s'allait kuna? Les deux na réunion familiale wana. Il fallait quand même pas décider na misu na ngai. Ah on a kika batiko sala ba kusoma décider pas manengo wana. Hein? Kama na bana na kokela bangwa biye. Natana kizaza saka biso mibale. Yeye ngona propose na bike na ngai. Otika na bana. On a dit otika bana. Bana baba na makasi. Ngai proposition na ngai. Na simbandia na kenda tamboka. Yeye na kenda kofana na mboka. Yeye na ndima kite situation boelele ko komela ngai yeye na ngai. Ya Johnny batela bana na malamu. Soki ngana kei mboka ya Johnny. Na kosala tabila ngana tinela kabana na ngai. Ata fufu ya pamba. Ata motete ya nguma yaya. Batela ngai bana. Pesa moi si conseil. Pesa moi na yo conseil. Ya Johnny. C'est mon bali na silinga ite yaya. Parce mon bali na silinga motema tena sana pote wana. Ongo baye ko benga na ngai lisusu na papa kulutu ya Johnny. Yeye na nga bokola bana. Écoutez d'abord. Nous allons pour la merci. Kamti. C'est la volonté là. C'est la volonté de c'est toi. C'est ça ma volonté. Il est proposé na beaucoup de bana pour une fois et c'est place yozokini okozala bien na mboka pour nous quoi ça kuna noko bidibi okozala bien ngala zo bana charge problème ezate ndako za munene mais je préfère na boka yote posa ndiko na ngai ya makila na zo yo na vantsa yo awa yo na bana na yo comme ça et vous ça la bien vous voulez que natika yo déplacer ou que nous na mboka kuna tala kaka et vous ça la bien te ofana ngai ya utika nga ya na boite oleke bana mama na ame la ina bana kwa kusipote biso kokate ya yo kokate ya Anza me permettre liwa na kokate pour la nini na yo na bana ngana koka boboko la nini et vous savez le côté ngana ko baka yote hein ya la fukami te esili ya la seki pardon esili ya tika na kende boka motili ya tika na kende boka ya yo monte na bana ti ya bana biso tu maza pasi ya la kobokola je ne peux pas na ko sala monte na permettre que mboka hein na ko ko le bana ko il y a les conseils de côté et ça les l'onction divine comble mon cœur que ta puissance descende sur moi l'onction divine comble
pour t'adorer, pour t'adorer, Seigneur Jésus, me voici pour toi. Seigneur, nous sommes devant toi pour t'adorer. Ane tosole lo de komi pe nyoso ka kolela lo bana no likambo te moto so akiaki naito pole otika bana awa baba bana awa bana ke kupema na mboka yo ke ndo pema na mboka tika bana awa bana mibale bomba ke baza bana 4 mibale ya mibali na mibale ya basi. Mais c'est mec qui ça te bouche. Avec que Johnny singa ilo monte. C'est singa ilo monte que bino balé soleil boyo tika bana bu pesa la rati. Si c'est comme ça kabola bana. Otika ta mon kwa po boitala no vie ko pas. Bana na ba ko bana mi kono mingi te c'est mec qui na ngai. Mais bon fanda bana na ngai. Na zela sakala ya moko. Na no bi bon fanda bozela ye parce que elle singa ilo monte. La réponse ya belinga iselinga ipasi bana obaza bana na bino c'est mec il sana mabelinga na lobia to ke kotika bana pa mususu nakota na ndako na bana na bana ko c'est mec bana pe ba pa nyusu ba fanda ko kota na ndako c'est mec na ba ya na ngai bana boyo fanda ngai mo pa ya c'est mec ona zange sika ko kende ona zange sika ko fanda ya umatange komi atatonga kufa kwa kende wapi na bibo vanda sasa na kende wapi bwana unande sika bapa ya Yesu wapi kende wapi na sina pona ya Yesu yeye boya kufanya dikapoya na sina linga mekikubingi kama matanga likambo nini bandi likambo sia sila na bandaka le pa mususu e koma lisusu hein oh kama sasa ta mopemi na bomoi mais kama ukota kama nebele na mbalo oye bana hotel vis comme ba na yeba kete c'est mec qui tape muda pesa kinga bana na mopali na yeba kina ngai teke to soka na yeba kete mopema watika ngai boti nje kule mama ukota valize afada kuna semeki na mama semeki kika adeli bisanga kama ndesani mama na ndio ni kama ndio ya lukeli ngabo mama ya kufanya mama nasema mbona ni kwa vile sofa tika naite sina mbona tika naite nakero mbona sima Maman, ça va finir, non, bébé? C'est fini. Maman. Ça va, c'est fini. Hein? Mais c'est fini, non? Qu'est-ce qu'il y a encore? Nani ngaki nakufa, yangu nakende wapi?
lisusu nakende wapi nkolo okende wapi yawe nasi na bota ya nzambe kotika ngai te Rabi, Oni. Oh, ce n'est pas possible. Bon, vous ne comprenez. Mais, laisse-moi comprendre. Bon, vous ne comprenez. Naso comprendre, c'est quoi ça finalement? Rabi, mais ni bouffon boyer. DiCaprio. Mais ce n'est pas possible. DiCaprio épaille, Bassak épaille. Mais Rabi, c'est quoi? Noko, tu as qui kala? Maman de mutabi na biso de fan là. Ya mo to fan, maman mutabi ko tika biso. Na maman habito za la photo. Maman est tika binoa. D'ailleurs, depuis que tu es qui a donc tant de tofani dans les autres la biso ça va. Bon c'est la même. Dis, Sipi. Sipi. Oh, tata banoye. Laisse-moi maman tata bana. Hein? Dans le bina yo. Il est où les autres na kanisa? Na sali. Autres salani. Na salini. Hein? Non, mais c'est quoi ça? Pourquoi on tika bango ba trembler les bandes pour la nuit? Ah bon. Yo yebsenga ke bande ko loba ya. Mais enfin, même na yebsa ki yote. D'abord, tia bango la kata ndaku to so la ciment. Mais le quoi na tie place batu nyoso ba fanda mabeni na sa. Mais c'est pas possible yoko sa bloco no salité. Hein? So c'est bande ko donc accepter bango la kata ndaku nanga. Bon, siko na lobie. Siko zonga po yende ko no ayoka po alobani. Mais on s'en fout na bina. Ngala na ko boma. Alors, on commence à bango ko kena mtena bisio. Ko kena tena so ça. Pardon. Yokana na lobina yo. Ko sanga na bina. Oui, situation est pas ça. Tellement beau. Situation pas ça na moyen bien beau. Regarde comme on va sérieux. Na lobia. Maman, pour nous sabana ngaba. Talata yo mo pour nous sala bango boye. Bango to kufela. Papa karaté vraiment. Pourquoi comme ça? Mais Johnny fallait le Viens voir. Bon, je n'attends pas pour la salle. Pour la salle. Au salon on a bangoté. Hein? Ah, au salon mawa. Alinga. Sipi. Au salon ma belle dessus. Hein? Laisse-moi. Non ma fille, ce n'est pas possible. À quoi tu as besoin de c'est la question que tu m'as fait. Mais il y a une personne qui a dit Tikabana. Il comment on peut Johnny. Yo, Ozoka ngana. Ozoka ngana. Allez, oebi. Zobilo. Maman, vous appelez on a. Mais tu dis tout d'abord, il faut dire ça que c'est moi le responsable. C'est moi qui commande. C'est tout. C'est moi le chef. Nasile monsieur, ngani nazo commander na katanda kwa. So les kamuzali faut tout nanga. Il faut d'abord tika bango ba kota ba s'installer, ba fandi après na moment ngo tuna mobile nanga, ndeni bango ba yeboy. Otika bango na libanda. Allez. Boko. Zoba sac. Logo munga tika la kuna te. Allez, nyoso mema. Sara. Allez, kota. Kala. Rabi, entre. Parce que tu as préféré comme ça, n'a soit décision à ma casse la mise sur la bango. Parce que l'eau a manifesté et que ça m'a été. Et bien sûr, libéré. Ce que vous avez dit, on dit maté, n'a pas ça la bango de moi. Merci. Yo mo boye bikinga no boye. Ko boye bana wana te. Bogota mena ndikuno ka waka binomba. Mais le bosu falo yebisanga papa. Mama yeka kokota kaka ndenge wana vraiment. Ta siko ndenge osabolinga na miso banaki. Ça va. Écoute, hein, tu es ma femme légitime. On a bal nambongo. Au famille so yebi. Sur le bain na tonalité autant na yaki. Na nya ko sana modèle hôtel na ngapi ko gangati. Vous comprenez nga? Maman nena auto ko bana yo na ko ko manifester lo kama bete. Ce que gangela ngati. Mais yo bani ko tomboka ko mata ya mona pese nga pasi. Oyebi maman fo yebango. Maman na bango ya ko expliquer nga. Mais nazaki na tante ko na yebisa yo, tala ba course na lagi na moyebi. Alors, le problème est ndenge bazawana ba ko feli papa, oyebi kalati ba ko feli papa na bango. Zwa bango ko la bana na yo. Maman na bango a voyagé. Azasi ko na ba Congo. Akozonga bientôt ko récupérer bango. Mais situation ça na bango est très difficile. De ba ko benga na ye. Bon na tchapa na ngo bana on peut baser yanga. Oya tiki bana na c'est ma sœur.
Kasi nasengi bolingisite chérie. Quand même nakasi comprendre nga. Allons-y à la maison. Toi tu comment vous discuter papa maninga. Ça va chérie? Non, pas de problème chérie. Lumbu tufutuka kudama mono keti mindele tu kitu kanzambi. Kuna dama mono nani ukatula nkweno kutu. Kikosi kimabubu mono nani ukatula nkweno kutu. Lumbalu mona lumfitu mona lumfila ndo kingwani mono gandamba kafuidi. Yaye mono kweno yaye mono gandamba kafuidi. Yaye mono kweno yaye mono gandamba kafuidi. Yaye mono kweno yaye mono kuna damba mono nani ukatula nkweno kutu. Lumbalu mona lumfitu mona lumfila ndo kingwani mono gandamba kafuidi. Yaye mono kweno yaye mono gandamba kafuidi. Yaye mono kweno yaye mono kutuka luwanda mono kiti kundamba yisi ya manzambi. Luwanda mono nani ukatula nkweno kutu. Manza kinzabu mono nani ukatula nkweno kutu. Lumbalu mona lumfitu mona lumfila ndo kingwani mono gandamba galadidie. Yaye mono kweno yaye mono gandamba gafuidi. Yaye mono kweno yaye mono gandamba gafuidi. Yaye mono kweno yaye mono kuna damba mono nani ukatula nkweno kutu. Lumbalu mona lumfitu mona lumfila ndo kingwani mono gandamba gafuidi. Yaye mono kweno yaye mono gandamba gafuidi. Yaye mono kweno yaye mono Chalakia Chalakia ya chalaki sema kituka. Ya ukambanga kwisambunde tukakwe. Ngekuzole leko. Pausibalukile kwako wile kumba. Ya Chalakia ya chalaki sema kituka. Yaya, akulekisa kulika. Ni masugididi. Ni masugididi wele bitumuna sida. Sida ikotele nzamvi mbaga izodi nkisi munitu. Ivekele tumbo. Yagage ndumbo. Kusa bitumuna sida ndolo viti. Ni masugididi. Ani masugididi wele bitumuna sida. Sida ikotele nzamvi mbaga izodi nkisi munitu. Ivekele tumbo. Ikakindumba kusabiti muna shida. Ewa. Loko. Iko mibali yangu na sali loko na nzela. Ba. Oyi kusai. Ewa. Loko pia ano kitna fanda loko na. Wanyeko. To pasi loko. To pasi. Ba. Iko mibali na nzela na fievre sali nga makasi loko. Ngana tika binu na yakabie. Sigoi na ibite soko yekusana nini? Noko. Omoni kaka ntango wana otikaka biso wana. Tolobanga makambo bien. Tosalaki nzonzi malamu. Omoni papa nazaki ya mwino yata chemise ya bleu wana. Oyaki ya basi na ye mibale wana noko. Papa na nsima na bino to bokendeki basali réunion na oyo mosusu wana dikosi muna yo wana. Makuti danga ya lukule nlomba. Noko, babengani nga lokola mbwa ya ndako, babengani nga lokola mbwa. Noko na keine. Mwana ipasele kaki mingi noko. Wapi bana kasi? Bana kasi, noko. Na unatika waela bangwana wapi noko. Nangane kwa bonde leba noko Johnny pa ya Johnny. Bana watika leba ya Johnny noko. Fali utindi na nga masasi ukuyaba uyembala kati. Noko wana utindi na message ndenge nini noko. Babengani nga ya mbala kata noko. Tika na yeli noko. Ezali kabika mwanzambeli na komeli hapo. Bongo wafema diyo kukoli na nute. Na yena mwana mumuke noko. Na kwa
mwasi lukula toyo ayuka kate kala pona sana mboka tokina sala ki semaine chango ngaki huyo wapi party sana noko ngamona kazi nayo pasi noko natikika kabala ndenge wana noko nangai noko banga tensi nazana makanisa be vandana okusepila ndamwe opesinga nakata bona kwa kotindela bana tangu bana kishasa bako kata kolia ndamu natekaka na somba ta mabele ya pamako noko tandaka manzana na tonga bona bana na bana awa pata uvandi na yo kuzala be au kuzala bepo na kutunga ndaku na simao yo ukoti na ndaku noko kokete noko bongo bana kasi noko bongo bana noko na kote na ndaku kote ingalala uzabiete uyena mbuga ya bie kote na kote naona ndima itenda kwa koma na mbuga lelo noko masiko sasa nakumsanga Ezala kabuite namolingoye Yakana kirana tulimana toujours Mama Astega, Mama Racina Mama Rai, nalobi yuzo sima. Yebisaka posebu yuzo sima. Naseni mama. Ngana lobi. Ngana lobi. Yo ebite likambo yeli bisolo ndako. Yebi yango te. Likamni mama. Lelo koko kende kozwa étranger pa yeko siliso na ndako. Yeko silisa bino. Tala tata mwasi na yo ayebika kubota. Na bana ni nyonso yo ebite ke bana wana basama be. Oya mwasi aza ndoki. Yesuru mama. Nalobi na vando yo kanga. Mama na ngana botika yo mo. Mibale misatu te. Keba. Bilamba na yo kolata keba. Oyo mususu ya muke wono bazobenga su dikapio. Mwana su sara we mwasi ngana lobino ya muke. Obi kaza ndoki. Mama. Zelo yoka. Oya mobali dikapio. Jo wana biloko. Natira papa no biloko boy. Aninga kamata krachati ya nakati. Hey! Bibish. Okendula muselamu, salamu, akenda. Ayakola mukifo bete na makofi. Esa tiko bibishi. Yo yebite kingana kangeke na pantalon na yo. Pantalon soutien na yo, pantalon bande koluka. Osako yo kanga. Bon, oya mobali soki rapi. Mama, namoni bango bato baboma itata na bango. Rabi wana. Yenda kulata ka ba sous-vêtement papa. Eh mama tukolo boy mama. Koloba ka ye moko miso pai. Akotala ka ba konyo swanda. Mama koza na raison mama. Bano ngana omona bango clarté. Mama na lo batata na bina lo bina ngana lo batte. Papa ba fait clarté. Papa ba to ndenge za wana papa na bango ndenga kufa ba mo subito na za bien te mamba kindoki. E mamba butu. Mama obi kinga pe na ko mo rezena mamba bano mingi. 4 bana, na kata ndako. 4 boules fufe bakisami. Oyebi. Papa za mbongo te son di ma charge belé bo. Solide. Bako ko boma est-ce que le ko ba famille ta bango bengani bango ba ye apa bomela nga tata. Papa ba bengana nga bango batika na ndako. Ngala bengana nga ite. Ngai. Mwana na bibishi. Mwana wana vraiment na ngata ko mona na miso ngata soka yebwe na mona lokola veno ya nyoka. Bango nyoso ba kembe. Papa na bino. Kolia na bango kana table. Obi na mona tele kama bota to akomi kwa mate kubosa marité ngo. Ya mwana ngana ebisi yo yi bango bana wana bazalo kwa ndeko no Jeanne Bitina te. Ozako yokanga yokango bien. Bazali lokola nani lokola Jeanne Bitina te. Keba ya mwana ngana ebisi yo. Bandoki. Mama bakena bango pour bele so bisinga boyko donc cha bango mungi ape souti mende oya mwasa gata bango nso na yebi biso la mwana na bango na yeba sima ngadi se pasuka tata ba mais soki nga na yebo kuta yo moto ngola na bango sika moko kolata kopesa bangata bilabata yo kokoma balo ma chambre na ngaka balo na lingi so na mute no be mikono lota mabe na lingi bango te na boy na nga nete ko baba kindoki boba yo boma nga yawa C'est bandala continuer na. Nanda continuer. Il faut pas avoir courage mon cause à la tête.
Bonjour, papa. Ah, bonjour. Ah, bonjour. Au revoir. Hein? Où c'est là? C'est un matin, bah, tout à bon, t'as pas. Bon. Responsable femme. Bango. Ah, en tout cas, t'as là, t'as un coup sur la barre, il s'abang. Bazali, bayawa, donc. Moi, na batombuka, ba même la consommation, comme la maille. Mais. Bah, 4 mois déjà, facture impayée. Bazo futate. Papa, lubi la bango, yuki. Benga ba responsable. Surtout, oh, ya zana epenge, wana mtutu wa. Tindi 3 fois ba vie de coupi, bazo ate la bureau. Ata, pusa umela maille, yate, amela kama. Benga ba. Wana kama msala, pas phénomène. Donc, il y a bien un peu de temps. Yo sana bokwani ata kuti mboka suba tumete suba ya ako papa yako to yaka Contient ma mesa photo yako to utapompia problème nini yango bataille ici les autres bonjour bataille les autres essaye bon maman vous en avez retard il y a 4 mois totindi 3 fois vie de couper boso yako pour se présenter dans bureau retard ni yamai yamai il y a 4 mois tout fout dans la bisoute. Même si papa, va vie découper et il va révéler, vous répondre de terre. Et bon, on a des problèmes, c'est pas responsable, on doit se justifier. Vie découper 2 fois. Oh. Tu peux sinon faveur, il y a 3e fois, nous avons été dans le bureau. Donc, 3e fois, vie découper. On met tout ça, t'es pas responsable, c'est papa du doigt. J'en ai assez, maman. Hein? Pas phénomène, ben pas de douter. Pas picolation, oh, hein? Oh, le pain, mais c'est bon, mais bon, comme il y a un retard, il y a 4 mois pour moi. Hein? Bah, toi, Régie des eaux. Bayab, responsable Bayab. Oui, mais aux autres, on a irresponsable. Mais tu as posté la bino, papa. Hein? Oh. Bon, les Camerounais. Papa, retard il y a 4 mois, impayé. Hein? Nazali ko luka bino ale bana. Lulongwa. Lulongwa. Yo pe lungwa. Toza na problème awa, tozo ko sala nyos pour te récupérer bambongo nyos mo we atikaki. Hein, tu récupérer ba nyongo na nyos. Jamais. Ya ko futa. Ya. Papa, jusque là, les ali produits au consommer, il fait futa ma. To ko futa, to ko futa. Ça kama ya nyongo. Ba malembe papa. Malembe. 3 fois. Beaucoup inutile pour plutôt dire. Ça musala na biso mba moto ki. Na lobi moi ngambo le ko na. Tu peux ça bien avance. Non, papa, tu veux kata mai. Fungola mai. L'autre moi avance. Papa. Posa ba congolais te. Kala ni kama. Papa. Corruption à Toboy. Te, ngana pesi mino corruption te. Toboy, bon mbongo na papa. Bon melango ata mai ya pamba. Mbongo na yo. Oh ya mondele. Ata mai. Lobi boya na bureau, bo futa mbongo to fongola mai. Bakisa mbongo na compte facture bozana ngoya. Comme ça 4 mois et payé, 4 mois c'est belé papa. Bobo yo comme la mai. Tu veux prélever au moins kola mai dit. Sala longa musala. Ça va. Allez kata mai. Papa. Tala. Toza ko lobela bino makambo ya kitoko pende luka mata mwa pato ye. Toza ko mona mabi. Bakisa ko futa facture na bo c'est régularisé. Hein? Ça doit consommer s'il ça va. Ça va. Toyoki. Toyoki. To bibisa musala pona biloka mikebo. Te, bistu kutu toza non papa bon merci aussi c'est côté kuna. Bon ça va. Olo on l'a tué oignon surtout. Papa, tala tia la poche. Papa. Donc c'est la maison mai. C'est mbongo. Tolingo ça va. Comme ça boyaka. Boyaka na biolo. Ça va. Yo pe ya to yoga na kende ngene. Ibandi kaka na lelo. To yoga na ke yo muto kufuta kura na mai. Oui, to lobaki boy. Ah. Yo ko futa mai ngana bano futa. Jamais. Ngala lobaki ngai ndela kufuta mpo ya le pa. To yoga na ke boy te. Mpo eza mikolo bazo kufuta ngote. Yo futa ka mai ngana futa ko. Lokola ba ye to changer. Ngana ke no futa mai yo bano futa courant. Oyoki likambo te. Oh. Ah, mais bon, il était. Oh, je suis quoi, il y a un au PC, il y a un combat collègue. Na foutu un peu, il y a le pan. Na il foutu des sous. Maï. Comment m'a béwa? Faut que coura. Hein? Zali madame. Tala. Oh, tu yokanaka. Tu yokana dite, yango wano salibo. Hein? Tala yo. Soki ba pa ya baye awa. Et la dit que yo vous pas de bosso yamba. Oyoki? Yo yamba bango lo baba kolo ndaku bazali. O memi bango pa na biso. Kasi yao na salit. Yo salite? Uyamba ke bangona nukuna na pompe. Et pour ça ko finga bana ke bangu tambuka. Oh, ba nyimisi miswango. Bon na kosa bu tambuka te. Na lu
Mboka bato bataka. Pito uji mboka. Ah, nesi. Ba uji bwaza. Yeta na bala suka. Tutaka uji bwaza kasi. Soki mone. Change ka tundi ba ke tiga la o kumi kumere de biso. Soki bo ite. O kuma na yo pola de ba. Ata o fin. Na futa ka je. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Oh papa, Izalakate. Oh papa, bourré versé. Yabana. Zokota. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Oh papa, Izalakate. Oh papa, bourré versé. Yabana. Batata yo pale bubakisi bana buzafo mwana yimba nzimu nete yebaki ke mpeme ukufa bakulunda kuba baubimu buzafo batata yo pale nene buli kubakisa bana buzafo phénomène yango bana la tibla tona mena nga futi siko kosakana ngati nge pala nga basakana ngati mone na ne loko a mama na o ne mtatikira o ekola mero so olamba foso kanga na bilamba na mama makaso po baka o nyoso zoloba na banzembo yo zoyemba ozobwakela biso baba tamboka te yo kokana mobile na nga dudu nini yo oloba nga nini yako yoka makambo bazoloba yaka no kanga melo ni okanga nanda nini boni boyko dudu zakayo ngaka nza dudu oyo mwasi ya mukete yo komo unaweza kanani femme nom nzembo ozoyemba ngo ifa ore nzembo nini bayemba ona radio oyemba nzembo nini eza nzembo bayemba. Cette parcelle est laissée pour les enfants. Oh papa, Izalakate. Oh papa, bourré versé. Yabana. Batata yo pana nene buli kubakisa bana. Buzafo. Lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ma forteresse, c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi. Yango bokolala te na chambre. Bishi bola te ay comme betu. Nzala. Maman. Que ta puissance descende sur moi, l'onction divine comble mon cœur. Ceux qui se confient à l'Éternel sont comme la montagne de Sion et ne chancellent point. Elle est affermie pour toujours. Ça va bien pendant Binzara. Nous sommes normal. Mais 23 0 comme ça 0 M. Au son beloni M. Et puis ça au 4 va jouer n'a pas honte. Tout ça les moi. Tout en quand monter ma petite tongo. Ce qui me fait la main.
C'est quoi ça? Bonsoir. Nous voulons aller bonsoir dans le salon. Hein? Depuis le matin? Pourquoi? Ce n'est pas possible. Ah! Donc, Banatongo a été le mot bolette vraiment. Mais, Nalobi, pourquoi il y a que ça là-bas, maman? Hein? Bon, Nabi, bosse là, bosse là, quelques minutes. Yaka, parce que il limite toujours. Aussi que spaghetti à ça. À ça, lié à la lui, donc voilà ça moi. Viens voir. Viens voir, parce que c'est normal de le salon. Hein? Yaka ou Yakotal? Est-ce que tu trouves ça normal? Dans la baronne de Bazan. Mais non, le bien, on va côté balala, papa, c'est là non. On va côté balala. On va dire que ce qui est là, on va pongi. Mais pas zopongi, te poni biso soto zozo pongi papa. Non, le bien. Yo lali. Olé. Spaghetti à lali allez. Eh biso c'est là. Mbongo na zotika. Pobo lamba biloko bolia yona spaghetti. De bon baza banate. Bino bolingi bolo baki bino boleite. Hein? Bino boyaki po bolongola na libalo. Hein? Kasi bolo bati. Bon, le banana est-ce que bazolo? Ah, au moins. Bazolo bati parce que balete. Hein? Mais balo on a mis na yo ponga moko na. Non. Tu n'es pas sérieux, hein? Le lolo bina na ça sérieux. Bana ndeko lolo ko ba ya ba betsa biso mbale mutu. Tu n'es pas sérieux parce que on a encore ce problème à Dengote. Comment se fait-il que tu as pas Ndengo? Hein? Bobiloko ya bango sali wapi? Eza wapi nano mama yebisanga nano. Yebisanga nano parce que ozoma mabesi ko na butu. Kolinga telo bana miso bana. Osani. Nazo biso ka Ndengo. Mais yo tuna bango su ba leite. Tuna bango bango na bango. Ba leite. Bolé. Bibiche. Bolé. Voilà. Ah voilà. Hein? C'est bilongi ya kolia yango yo. Tala mi fatigué. Bilongi kolia yango. Ko se sanga te nazo sekate. Ezala bilongi ya kolia na o eliamite. Donc ozomona na soba na yo ko. Omona na soba na yo. Ou bien on tika sumo na kata ndakote. Bon le kabele su bilongi kolia. Ça d'accord? Hein? Yoko boya ko tika mbongo na ndako likolo ke bano ba pese au rapport lukuta. Bon bébé c'est biso libana na biso pamba papa nanga. Oyoki. Bon dis-moi la vérité. Ba lait ou bien ba lait? Mais bon tout là na bango vérité ce qui ba leite. Tout là non. Mais bango so ba c'est clair. Ba biba na so tout et c'est bon lait. Voilà, ba lait. Donc spaghetti comme ça. Bongi ba ndeni. Biloko ko ezala muke on na pesa ngo spaghetti. Voilà biloko na so boy. Osoma biloko ngo. Fallu kamata biloko wana pesa spaghetti. Maman mobimba wana pesa tala mwana mkelia quand même ti. Même Sarah yé. Pesa yé. Hein? Ngana tubo spaghetti ke no lia wapi. Hein? Bon siko ba lia wapi. Allez nga faites attention. Na bino faites attention. Makambo bano bazo sala. Tunata yana bango. Oyoki. Mabeni ngana zo sama ngwa. Baboko la bala semeki ndengeni. Hein? Na ko matababeli kola bano. Bana ndeko na musala bango boni ko la. Mabeni ngana zo sama bango. Yokuti bango manjoto ya minete mikuwa bimi lokwa. Na bino fini na kata ndako. Na kotika su mbongo teso bano bazoliati. Bake ndo lia kawapi. Na biso libela. Otika mbongo te. Bon, zonga la chambre. Keloko lala, loko lingo lala. Bango bazala kaka boyo. Muna normal vraiment. Hein? Et pourtant je peux ça mbongo na ngai. Et ça na ko lokote. Mais yana mongo témoin. Bano basolo. Tabina bino bosala calme hein. Monto za butu. Mutu mota ko masuna libanda una lukate loko nini. Bosala ngama mkena so yana lukate loko boko bobolia. Même ba boîte. Et vous serez bien alors mutalo baté hein. Bosala calme. La faute de rire, yo kolomo za kidumu. Oya kama kamu. Kidumu. Yo za ukosha. Yo za ukosha. Ukosha yao bameta wao. Mazi okay. Mazi. Na muibite. Tu ne peux la plainte netoluka sakyo. Kunzi na lokota ngonde kolokota robo pamba. Yo oza muibe solo kunzi na muibite loka kunzi. Kunzi. Kunzi okila ngambara pe kina kunzi obomba ngapa. Sosti. Oza omeni. Kunzi pa do loka. Kupira kali yopo maza. Kola tarambe. Kunzi oza komeni. Kunzi bodo. Donga ça va bien ça
saka yebisa papa biso botikali yebisa mama poso yatike biso cousin ya papa afandaki ne ndako moko. Ah bon? Elombe? Yeo. Ah! Alors, vraiment. Ah, depuis quand, capitaine? Bien, Nogoudjou. Sans suite. Mais c'est ta soeur, non? Je sais que c'est ma soeur. Et alors? Mais je ne sais pas. Ah, mais tu m'étonnes, franchement. Bon, je vous dis fini la récréation. Joana to bimaki na esaki oyo vanda wana malili mulunge écoute loka peste tika kiyo ngaso na zwi kilia na ngana lenge na yo loko za bébé to ke no nzela moko te yo zwi to za ba pareil to kobenga to kutia na tongo eza nini la reine kata na peste amoka bien abako peste $200 asundole la libanda atika mana na kati ya libanda kibibi na yebi soko na simote pe mingi na maleki ba yo mais nga ko vivre na ote to vivre lokwa la poto ozo kutepo mama kene ne kala kena Moya mene yana kwenge Fumu Yesu pelese Moya mene yana kwenge Pelese fumu Zambe alobizwa mbetu na yo petelema nani ya kondane yo na maladi mpona nini ozali koumela katikati na soins intensifs ndeko na ngai kuna na soins intensifs nde tikeli likambo na nzambe likambo na kisi susu te telema zwa mbetu telema. Proxy Service La Congolaise, le numéro 1 du 5%. Balobaki ya tro, Batiaki Bakal, Tobuki Nyonso. Proxy Service, ezali kaka pona kosalisa bana mboka. Proxy Service La Congolaise, tozali wana poto tonga mboka elongo. Pourcentage ya moke, ezali kaka esika na biso. Toboyi peuple alelaka ntango nyonso. 5% kaka. Proxy Service, Bokata, Eokola, Bokata, Eokola, Bofinga, Tokosala Kaka, Eokola, Bokata, Eokola, Bofinga, Tokosala Kaka, Bokata, Eokola, Bokata, Eokola, Bofinga, Tokosala Kaka, 5% toujours. Tolobaki, Petolobi Lisusu, le serrier a de l'avenir. Proxy Service, toujours au service du peuple. Proxy Service, avec 2 agences à Paris, Château Rouge, 49 rue Poissonnier, Paris 18e, métro Château Rouge, téléphone 01 42 23 21 70. Belleville, 58 boulevard de la Villette, Paris 19e, métro Belleville, téléphone 01 42 38 31 21. Proxy Service, le numéro 1 du 5%, les services de proximité, tout pour vous, rien que pour vous, à Kanfufu, Berlin, Londres, Luanda, Kinshasa, Bruxelles. Proxy Service, Yabana Mboka. Confiance na Proxy Service La Congolaise et Zali Conseil Saba Famille. 5% toujours. Pas de complexe au Mawa. Otumoli peuple congolais, oluki papa Nzambe. Mawa. Otumoli peuple africain, oluki kolo Nzambe. Mawa. Binoba politicien foboyo kapasi na biso. Mawa. Otumole Nzambe. Mawa. En Afrique balila. Mawa. Angola balila. Brazzaville balila. Na Gabon balua. Nigeria makambo. Liberia makambo. Dosala nime. Mukili pasi. Nalingi nalobaka sina ikobanga mindo. Nalingi nalobaka sina ikobanga prison mawa mimi na mboka kulo. Nalingi nalobaka sina ikobanga mindo. Nalingi nalobaka sina ikobanga prison famille pauvre nasani
na mboka na biso makambo ebele na mboka na biso droit ya bato ebanaka te awa na poto baliaka mango yao na poto baliaka mipikio mokili mpasi bolingo ngai nasala nini salera bato banokokoma nde kapasi nzambe bapoliticien yaka mokili oyoka biso mawako kuna nakisangani na shaba ozaire nyonso ekwatere bolingi bagere osombi mondoki